Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant. Azanzambe mozalisina likolo na se azanzambe balanzambe ngonga na biso ekoki ngonga na biso ekoki abiso ko bonde la nzambe iner avec Jésus. Tika nzambe nanga kende ko pambola moko na moko. Tika nzambe nanga kende na komoni samala kati na moko na moko. Mawana nzambe zala liboso na biso banana nzambe. Iner avec Jésus to bonde lelongo avec Yesu Kristo. Banana nzambe ngonge koki ekomitango na nzambe ekomitango na komikaba ya liboso toko kende ko pesa nzambe merci. Tokende kopesa papa merci papa si biso pema nzambe andima kilisusu nzambe abikama kosangana na biso elongo na tango yo kende kopesa ye merci loba nzambe na ekopeso merci Adonai na ekopambola yo mon santo na Israel papa na ekopambola yo nzambe na mos nzambe na Laurent ozan nzambe okotikala nzambe na tiele likera betela katolo tata sukina kotambola na benga ko nzambe na Marie de Jésus na benga ko nzambe na Dorcas Victoire Nzambe na Yvonne Nzambe na Jean de Dieu Nzambe Kuma Malomo Konzine Longa Pambola Manayo les rois des rois Neto Mano Nzambe Mbi Astrid Pambola Manayo Nzambe Godefra Pambola Manayo Nzambe Chantal Mouchipai Pambola Manayo Nzambe Timothée Pambola Moko Seigneur, merci kana pambola yo, kana etola yo, kana élevé kombo la yo, nzambe na ngai, yo le kinyoso papa, ozali kolona yo so molongi, na pamboli yo na papa le nzambe na ngai, pesamela yo mo muzamba kamwa, etola mala yo sambela la moi, tumba mala yo liziba na boy, yo nde kosi katina libota na yuda, yo nde banda la ile kosi Seigneur, ezali yo, etola mamo konji, tumba mala yo mo simaram, kuma mala yo mo bateri katina mabota na bana na bato, nzambe na ngasoki na bele yote na poko na kobele la lisusu nani, papa na ngasoki na bele yote na ngongo, na kobele la lisusu nani na sena moyo ya zalite papa bobele yo mo sungi malamu, bobele yo mo sungi papa. Tika la pambola yo nzambe, tika na letola yo papa na ngai, yondo bongi na lokumu mosingi, yondo vandi bisi kabile kilikoro, tika na pambola yo lisusu na tango nzambalola, tika na eleve yo papa na ngai,
kumama na yo na misala kitoko pe minene ozali kosala kati na mabota na bana na bato Yesu nzambe na ngai kumama na yo sanzo na mala yo lisusu na ngongo nzambe na ngai kumama na yo mobateli malamu papa yo ndo ozali le bon berger kati na mabota na bana na bato nzambe na netoli yo lisusu na ngongo papa na ngai na eleve yo lisusu na tango papa na ngai zwa lokumu papa na lola zwa lokumu mobateli malamu merci maman merci bana bombo zwa lokumu nzambe malamu na netoli yo lisusu na pokwa na lelo papa merci maman lokumu yanga bita nzambe na ngai netola mala yo kumama na yo papa bana bitike kumama na yo lisusu na pokwa na lelo nzambe na ngai netola mala yo na misala mina amen mama amen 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 nzambe na amen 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 mama Side amen mama Side tika na pambola yo mokonji tika na netola yo papa na ngai tika na eleve yo nzambe na ngai yo ndo bongi na lokumu papa lokumu ezali ya bato na mokili te Yesu pesa mela na yo lokumu na pokwa na lelo kumama na yo mosungi malamu netola mala yo nzamba makambo akokamwa papa na pamboli yo lisusu na ngongo yo nzambe na ngai na eleve lisusu kombo na yo na pokwa na lelo nzambe na lola papa na nga soki na tomboli yo te nani mosusu yaya soki na eleve yo te na ngongo nani mosusu papa zwa lokumu mokonji zwa lokumu mosungi akokamwa papa netola mala yo mosungi amen mama amen mama amen si lokumu ya mingi na mboka na yo na pokwa na lelo Yesu okumama na yo sanzola mala yo mokonzi na benga ka heritage amen mama amen pokwa na lelo amen mama amen mama Side amen bana nzambe baso tokokende kosenga mawana nzambe tozalaki na première partie ya merci tokotisiko deuxième partie pour kosenga nzambe bolimbisi oui adoration il n'y a pas de problème mais les eza mokolo toyeko bondela 1 heure avec Jésus c'est pour 1 heure du temps seulement kende kosenga mawana nzambe loba na nzambe papa limbisanga j'ai péché contre toi. Mes grands-pères ont péché, mes parents ont péché, moi-même, j'ai péché gravement, péché plus que mes parents contre toi. Tosei bana Nzambe. Zambe tokoko pusana liboto bondeli mama. Tokoko pusana liboto bindo. na makolo na yo na pokwa na lelo nzambe yo tambola na beleli maono likolo na libota na ngai mobimba nzambe na beleli maono likolo na bombo ina ngai na pokwa na lelo na beleli maono likolo na bombo ya mobali na ngai na pokwa na lelo nzambe na beleli maono likolo na bombo ya bana na ngai yawe na beleli maono likolo na moko na moko ya branche na pokwa na lelo nzambe yawe yo tambawa papa libisa moko na mokolo kotangela biso mabunga na biso tekolo papa na libisa biso na biso Angola oza capable ya kokomisa yango pembe lokola mpata na likolo na tango na beleli ngolu na yo ekita nzambe yawe kitisa mawa na yo likolo na moko na moko papa mona biso na miso amen mawe mona biso na beleli mawa na yo ekita amen na beleli mawa na yo ekita na poko na lelo nzambe mawa na likolo na moko nzamba kokamwa mawa na likolo na moko ya za branche na poko na lelo nzambe na beleli mawa papa yawe kitisa mawa yawe yoka biso mawa nzambe papa soki olimbisi biso te nani mosusu papa na beleli mawa na yo ekita na pokwa na lelo nzambe bikamwa na beleli mawa na yo ekita na santo na Israele na beleli mawa na yo mona moko
mawana yo nzambe amen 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 mawana yo nzambe mawana yo mona biso nzambe na ngai mawana yo mona moko na moko papa mawana yo mona biso na pokwa na lelo nzambe na ngai nzambe na ngai nakoki te mosungi nazali pamba liboso na yo nzambe naza nani ete nabelelo na ngongo yo nzambe alola kolo nazali kolumba solo na masumu yesu kolo limbisa yaya yoka mawa kolo limbisa kolo kotangelanga mabunga na ngai te nzambe na ngai yawe limbisa papa kitisa mawa na yo papa mona biso na miso na mawa yesu yawe nabeleli mawa na yo ekita kolo mawa na yo mona moko na moko na pokwa na lelo yawe mawa na yo ekita nzambe akokamwa mawa na yo na pokwa na lelo nzambe yoka mawa mosantu yoka mawa moyengemene yoka mawa tobeleli mawa na yo mona biso yawe mawa na yo mona biso na pokwa amen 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 limbisa moko na moko amen mama sweet amen tobeleli mawa na yo ekita nzambe na ngai yaya soko limbisi te nani mosusu papa tobeleli mawa na yo mona biso na pokwa na lelo nzambe na ngai yaya mawa na yo mona ngai na pokwa mama sweet amen kota na ngai mobimba na pokwa na lelo yawe kolo kitisa mawa na yo papa yawe kitisa mawa na pokwa na lelo kitisa mawa nzambe na ngai limbisa moko na moko nzambe limbisa mabunga na biso nzambe alola papa na beleli mawa na olikolo na moko aza branche na pokwa na lelo nzambe yanga bita yoka mawa papa na ngai yoka mawa mosungi yoka mawa moyenge beme yoka mawa mosungi akokamwa na beleli mawa na yo mona biso na pokwa na lelo papa mawa na yo mona biso nzambe akokamwa kitisa mawa na yo nzambe yaya kitisa mawa mosantu kitisa mawa na yo mona biso yawe mawa na yo mona moko na moko nzambe na beleli mawa na yo papa na ngai na beleli mawa na yo na ngongo yo nzambe na ngai mosantu yoka mawa mosantu yoka mawa na beleli mawa na yo nzambe na ngai nebe toza juste pe fidèle akolimbisa biso yesu papa kitisa mawa papa mawa na yo mona biso na pokwa na lelo yesu mawa na yo mona biso papa belela kineli mawa na yo nzambe na beleli mawa na yo papa na beleli mawa na yo kati na mabota moko na moko nzambe na beleli mawa na yo ekita na beleli mawa na yo ekita mawa na yo ekita na pokwa na lelo papa na ngai yawe yoka mawa na beleli yo nzambe kitisa mawa mokonzi yawe kitisa mawa yawe kitisa mawa yawe kitisa mawa yawe kitisa mawa mawa na yo ekita na pokwa na lelo papa mawa na yo ekita mokonzi mawa na yo ekita nzambe mawa na yo mona biso yesu mawa na yo mona biso mokonzi mawa na yo mona moko na moko na tango yesu na beleli mawa na yo papa na beleli mawa na yo papa na beleli mawa na yo amen amen mama amen amen lata casque mpo oyoka kanga retour ozoyoka retour te lata casque ozala bien tozosala prière à 1 heure donc prière eza mokuse lata casque mpo oyokanga ntango nazotia amen otelemi bana na nzambe tokokende kobelela Saint-Esprit de l'Éternel, Saint-Esprit de Dieu. Avant tokende na Saint-Esprit tokobelela le son de l'agneau. Prions au nom de Jésus. Makila na mwana pate nzambe tozali kobelela makila bien-aimé toke kobelela makila invoque le sang. Bible lobi sans l'effusion de sang de Jésus pas de pardon de péché. Makila na mwana pate makila na motu ya makila tokotale kusa. La souffrance de la mort, ton sang descendu à cause de nous, à cause de nos péchés, nos condamnations, nos accusations. Les diables sont venus nous réclamer, nous les jours. Voilà pourquoi nous avons besoin de sang. Le sang de Dieu, le sang précédé de la maquilla, de la maquilla, la maquilla, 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 plus je fais le sang de notre Seigneur et Sauveur.
le sang de l'agneau, le sang précieux, le sang immolé, makila mwana kate, makila motu, makila yesu, makila nzambe, makila na kote suvaki biso, makila na kote lobaki, makila na moyokaki, makila na kende kwa nile bakondana sur la biso nyonso, makila na kende kwa nile biso, les accusations de moyokalo ni la Nzambe, makila na soporte la sorcellerie familiale, makila na soporte la système nyonso ya mabe, basala kaka bomo ina biso Nzambe, makila na soporte la le sang de l'agneau, le sang précieux, le sang immolé, makila le sang de Jésus, le sang de la victoire, le sang de l'agneau, le sang immolé, le étiquette makila kita, makila Yesu kama na ngombe Nzambe na ngai, Nzambe. Nzambe tokokende kobenga mi fidèle notre défenseur. Moninga malamu a défendre la biso butu na moi. Avant de na droite na trône na papa zo défendre et butu na moi. De le sotoza na pema to poussa ni suto sambela. Pe mukaye pour être Saint-Esprit azamalam. To bengi moninga malamu Saint-Esprit à mes fidèles vient. Nous avons la présence nous avons besoin de toi, Saint-Esprit de l'éternel. Nous avons besoin de toi. Viens à nos fidèles. Viens, Saint-Esprit. Solide-moi de Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Merci, Saint-Esprit. Yahweh qui sa présence non na popa na lelo Nzambe. Yahweh mimonisa na tango Nzambe na ngai. Mimonisa mosuki. Mimonisa papa. Tozali na yobo senga na popa na lelo. Tozali na yobo senga Yesu. Amen. Sans Nzambe, na belle présence na yo papa. Amen. Na belle présence na yo qui na popa na lelo. Amen. Amen. Saint-Esprit de Dieu, merci pour ta présence au milieu de nous. Mon santo na Israël, papa na keko tikalilo batongito kanangongo Seigneur yonde lobela biso père na disparaître na piko limonoko na masuku na bwaki na lati monoko no Nzambe tolingito yoka yo tata soki toko yoka tozu lobiko Nzambe soki toko yoka tozu kembo Nzambe toyoka yo Adonai toyoka yo El Shaddai lobela biso papa du début jusqu'à la fin. Nous te saluons Saint-Esprit au milieu de nous, tu es avec nous Saint-Esprit de Dieu. Soyez les bienvenus. Ndeko nanga betela Yesu maboko betele milolo Alléluia. Alléluia. Nzamba pambola mamumbi Astrid mukelenga kutwa panda bana na Nzambe betela milolo azamalamu betela milolo Nzambe asala ka Nzambe alobaka Azanzambe aotikala Nzambe ba shalom na pesibino ba shalom na pesibino ba bonsoir na pesibino ba weto awe na pesibino ba weto na pesibino ba losako Jésus Christ Seigneur ba papa ba maman tango na biso ezo pakata tango na biso ezo ko kende. Alors tokomi na ngonga kitoko ba shalom ba papa nanga bisou ba mama nanga bisou Nzamba pambola bino na pesi bino balosa ko bipa nyuso oza basala Nzambe basi na Nzambe bilenge na Nzambe Nzamba pambola bino bana bikamwa Nzamba lingi biso mingi bana na Nzambe ya libosonga mama na bino na kolobela bino ete batata na tie mutu na se koloba ete bondimi koyoka mwasi na sa pasteur te ni prophète ni apôtre ni docteur, simple messagère de l'Éternel, une femme qui Dieu a sauvé. Nazo tali sabino, bolingo Nzambe, nazo tali sabiso, ndengeni Nzambe lingi to garder alliance. Bien aimé, papa salagi biso alliance kitoko.
alliance na biso pa tate ezalaki le bonheur et non le malheur. Bana na nzambe zabolo to kobenga lelo Satan Lucifer po lelo batusu babengaka mama Satan tungisinga mama tala papa nanga zaki sataniste papa nanga mama nanga non. Et ça bien parce que toujours la identité mingi ya baboti o biso to yebi mutu na makolote. C'est très bien. Mais dans les amis, tu as la connaître bango que ce qu'on soit identité, même il y a tata na yo, même il y a maman na yo, le Seigneur est capable de combiner la carte identité. On a pour y aller mon keli na yo. Alors pour le bonheur et non pour le malheur. Ce qui malheur est qui n'a tata na yo, ce qui malheur est qui n'a maman na yo, n'a mobile, noto n'a moi si na yo, yo za capable bande koba bolingo ya kobenga ye. Reconnaître, il est capable de changer ta situation. Alors, je mets devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie. Cela veut dire choisis la bénédiction. Donc, depuis ma maman la bandi ko bele la nakati ya radio bikamwa na yo ke sika moko te nzambe alobi na mona la mota alobi ndoki akoya koloka yo alobi non ya no ke pesi biso thème alobi soit affranchi du péché, affranchi du péché. Alors, mais non, sois affranchi dans la sorcellerie. Non, affranchi du péché pour que ta prière soit efficace. Parce que prière, il y a des armes. Nous avons les armes spirituelles. Première arme spirituelle, c'est la prière. Yamana sukoza mwasi na nzambe sukoza mobali na nzambe osambela kate zero ozuma kama na nzambe lokola commerce ozuma kama nzambe lokola muziki ozuma kama nzambe lokola mosala na yo parce que bien aimé un enfant de Dieu ce n'est pas l'église un enfant de Dieu ce n'est pas la Bible dit premier au 30 qui t'ambala na moto nous allève compte zéro un enfant de Dieu c'est la prière parce que yango déjà garde-fou na yo. Alors la prière est sanganini. Il faut ça là-bas arme sophistiqué bisoto mouni. Là mundele moko mais c'est Léon un français. Aye na Congo na yeba ki kabo na nzela muninga moko binanga mama kalanga. Est-ce que ko tsanga na circuité awa na kati mboka zaipo na fournir armée na tuneni. Botini. Oko fournir armée ni Sokoto il a mal à casse. On confirme arménien chapeau. Il y a des alobi naza na spécialisation ya ba kisi o ya entretien ya ba armée. Et ça a pas si mingi en Afrique et surtout mais ngai soki na fournir o ngana zoli go fournir na armée zaïroise au sepela. Abi a et elle a qui peut bien bande kona na la ki mokozi tango wana eluki. Général eluki. Et pas yozali papa lo sako. Je sais que vous vous portez bien, mon frère. Moi, na soda le kolanga wana ndekonanga. Yenda ki chef d'état-major général à Koyo Kazala Boboy. Je suis allé le voir. Nabi tata tala likambo yo. Mondele bobo. Abi ça tombe bien à un moment de biloko to na penza bo senga na ngongo na armée yango yo parce que ba arme na biso bele ya futi. Il faut. Alobi me ngana bise mondele alobi ba qui si on a traité à armes, ce qui est continue à armes, mais il comme il y a si calobi, tokoyeba, tout ça, la technicien, parce que pour la côté langue. Les chantiers, ils allaient ma communauté. Mais là, la famille, tout le monde mon général. Et ça, la nuit, la dit maman, donc il faut que ce qu'on a bondi ça, que ça la traité, il y a un traité, il est qui n'a mis tout ça. Il y a la maman, il faut la macasse pour la nuit, le coup, il y a bilo quoi kala. Tosomana mindo qui soute kala il faut traiter à bien mais qui soit que ça la kamawa to uta suki d'Égypte suki na mboka ni ya malamu te boko oka bande ko babo ni sala veut dire tango yo ndio kama taba arme na yo okende ko bunda et sengeli arme wana ezala bien préparé ezala na traité bien la traité il y a arme biso to le bunda lango c'est quoi? Bonne relation, la sanctification avec Dieu. Oh, Shigaba Santa Korea Baba. Koreche, alléluia. Pour satisfaire. Jesus Christ, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est vivant. La main cachée puisse, alléluia. Shigaba Santa Korea Baché. Robo, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Zambeloba.
Zambe loba. Bien-aimé. Ozo que nous bunde tumba prière na mondo kinini. Est-ce que mondo kango bongisi au sala chrétien au renouveler ango et comme bien sophistiqué pour que nous bunda kana ko bunda bitumba na ke agressif. Je vais aller agresser le diable. Je vais aller combattre. Je suis combattant. Faux, archi faux. Yango moni zabola ko sakane la moto alors l'Inde. Je suis jeune. Bande ko yo komi combattant yo longi zabolo me yo kositi atanga mama nalo babongo na komi combattant na longi zabolo na kozaka toujours tata mawa tata sans toi je peux rien mawa nga mwasi na masumu tata na indi lokola makala motakala tous les péchés na commettre ngo buto na moi nzambe na ekokweya. C'est ça le grand secret de David na kyo kota na kati ya Bible na tuti bato na kati ya Bible bato makasi. Oh shio natali histoire na Zorobabel tano batelemisi bali kendo sauver boyebe pa auti na prière à somo ya makasi okileko se repentir alobi tala bomo nanga moto ya sentir pété papa tala monoko wapi mensonge et comme anga inde lokola na yebite laissez passer papa na yoki secret à Zorobabel nzamba lobi telema kaka yo ozo kene na mboka songolo pakala Zoro kende kuno kene bikisa bande kuna bazwa kaka attitude na. Pourquoi le Seigneur a envoyé Zorobabel? Parce qu'à côté qu'il était homme humble bien aimé. Le Seigneur fait grâce aux humbles. Nana sala kalisuute lisuma moninga no kamati comme grave o gravité mona ngoke yonde mo santo nana lobi na yo que no bela ngamba bakala ngo benga mo santo me yo lokingati. Ce qui obéit mon santo yo no kingati etumbaye mon santo wapi nazata monyoso na makola tata ko bete tata sa yo na longa te ce qui otikinga na kwei yokali bondeli ya malamu bande ko po ce qui olobite tata ce qui otikinga na kwei ni tango susu ko banga na sali nini bongo mamo ya boti yo e pa yo mutu yo ce qui mwana moke ba sala ki o nini tata na melisa ki o mai nini apakola ki o mafuta ni toki mama na lobi na ye na kuti ya kupakola mwana langa mafuta boyo ki bino moka lobi soki mwana alamboli ye ameli bibero bu bande ko ba bolingo abande opakola mwana nemsa ki bino likama tata mokote likama ngana te ilodo tango si batona motu babimisa bosoto des amis ezali lisumu ya tata wana boka kitata ndenga telefone ndenga koloba alabi mama na kontia mwana loko kana likola mbebo mais mo konso na salaire tellement na combien de force moko elimine lekinga tamna sukumeli mwana loko na mungongo na mwana kwei muto mwana kwei mwana wana to yebite bandeko soki mwana 4 ans soki mwana 6 ans to yebite mwana kwei tata bimise loko nzoto neki mobali mwono ya yaboti na monoko malamu kutuma boy moko ya ndoki neye to sakana kisasa la baboy ya bayaka bande ko bolimbisa ngayo bande ko bolimbisa nga puisque tango nga na koti na mboka wana bondoki na kutaki situ baboy o bako zoka bango baboy ya mibali na kacha banda wasala misala wana uti na kikwiti bande ko babongo tous 89 boko limbisa nga bayaka. Je n'ai pas dit que seulement de incroyable mais vrai. Tata ya mwana alobi mama tellement la soukoumé na muboko wa mwana soki mwana payi. Mais ce qui est le but qui a salé le côté, mais yo salé le côté, au outil na libota nini, yo koli pour motos en moi maïle, tant monsieur ça moi bamboula 7 bamboula 8, mais yo koli wap, tant yo kokola moi na mukena mo yibi ozalaki na ngo wana mo yibi, maboko no mo yibi, okene ko simba ya nani, lelo ye na poto oui, mais tant la vie na yo pa yo koli, o yiba ki biloko nani. Mais biba la mo bazalaka na internat. Mama la bango ba internat ya bato wana kaka. Internat ya religion wana. Etena boyi na makambo. Na ko ba bino kaka ndenge wana tanga te, religion na tanga te.
mwana mwasi ntango akei na internat wana pa molakisi moko ayaki professeur na ye ya religion wana abandi osola ne mwana azwi encadreur bokoyoka mwana biblie elobi soki olingi ozala we mai nange kosala makambo abie yango nesengeli omelaka mai wana mama wana aza na pari awa yaki ntina ndako nanga bamelisa ye mai na professeur tata na ya molimo amelaka mai mpo na délivrance amelaka ka mai lelo tokoloba na bino awa ale ake kolanda ye abimenga na bali te tata nidiki digana ngo nakoma epe oza komelisanga mai wana lobi yango nde mai masanto mai wana tata mengai na bota te papa nalala na mobile na ngai na mbetu asimanga ebonga te kusimba te kutashe yo na muntu kaka yo boni abina ebisaki olinga na bisaki yo koko bala te yo zayanga yo rata makambo bele mwana mwasi oyo nalobaki no yo zanga yo kotikala nanga ngala bota te yo bota te menga na salelo bomengo na salelo nyonso yo profite mama nona tata na baboti no basepela oponyo kanga yo lobi obali yo ke me bota te yo boyi no bomengo ngala bi bomali kambwa na zongao wana to bandina na bendela inera avec Jésus mama kasi mama kasi bi yakao mama likambonini yakiboyeki ngabi me mama clair mama tona ya kufina no telanda et tout ça là lokola yo boyiko prière ngala la kiswa bikamwa ndido ko sa beko kokate tout ça là ngala ko gangela yo ngala ko sa bande ko babo basi mo mona ko telisa motolobiko moto alingi kaka pesa franga mama zwa nadi tete naza bona sa pesa ngaba falanga zabora kosanga yo apesa ngaba franga baningana zawa na mission ngeze promena ali franga note mission ngeze ina mona nde yo chanja yo kotili bala yo bota na ninde tata wana matona nzambe beta yesu kwa ngo chikote ta alingi te ho ezala ngo bandoto po alinga kanga mingi yana ngo bandoto mais un jour abi mama nana kishasa namona moto wana ngabe azape wana mboka songolo bangabi mekendete yebise polele bolo kwa yo ngaki yake puisque tellement yo zo pe nzambe abikama yo ko luka susu babato pamba wala be impressionniste basonje nini yaka bana kisona nini la laso wana ko katana aboyo azo mona vie wana zana ko 11 na libala botite ça bien na ko sala na ba copain na ya ba ko kende ba voyage côté kana château rouge et tout ça là amona ngo ke vie malamu e mabete mais là ta pongi balamu moto wana tata wana zabolo akoko yo zaba mobile no ya moyo poni mobile abuto ya bakoma mibale pourquoi ete moyo mobile wana abuto akoya yo ebe kama kosala mobile na yo non akosala ninga bime mobile na kozana loko te suka za mobile ma bondelité akosala ne loko te suka za ki mobile ma bondeli asa penza très fort na prière tamu susa ko ki ko sauver suki nzamba moni ki ko sauver te nzamba ko tshaba makamona kati nepoka bo séparer omoni parce que moi sur azali na mobile a mutu mobile ina bondela ka nzamba ko linga jamais moi na venda na mutu ko jamais eko beba bino kasi tamususu bolo ki nzamba akaboli lilala kopola na lilala malamu soki ekutani ko bebisa lilala mususu yango na bana na nzambe alobi na biso sois affranchi du péché pour que ta prière soit efficace. Astrid Mbi atangela biso Romains 8 verset 2 à 3. Tant sous ces arbres bandeko oya kotika kalelo to ça hilaire. Ngonga na biso etikali biso muke maman rapidement Romains 8 verset 2 à 3 maman. Merci maman kopé sanga na luba. Romains 8 2 à 3. Amen. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Car chose impossible à la loi, parce que la chair la rendait sans force. Alléluia. Dieu a condamné le péché dans la chair en envoyant à cause du péché son propre fils dans une chair semblable à celle du péché. Amen. Ok. Bandeko tango tata tindi mobi kisho aza yeme Jésus Christ Seigneur aya. Aya ki pona kolongo lo kindoki. Kindoki ya famille na yo.
ndenge balobi wana nzambe ayaki mpona kolongela nini pauvreté nokweya yoka ayaki mpona nini ayaki olongela nini bamari deni bakweya alobi nini ayaki olongela nini kimoyibi ekweya bandeko babolingo kindokina fétiche ekweya non du péché tala ndenge péché eza koenglobe tout sorcellerie na kati moyibi na kati alobi péché nzambe alobi sorcellerie ayaki okufela bamagicien bakweya lelo bato bakoba c'est la croix makambo nyonso esilaki condamnation esilaki na croix bandeko babolingo condamnation kosila na croix oui mais d'abord il faut la racheter. Il est venu nous racheter du péché yango wana akufi ambimi mbondo asambwali samboli bandeko babolingo tango mona mwa mbondi wana batie Jésus kuwe mwa mbondi alaki ni elamba te motakala po yobika ngana yobika bandeko babolingo toyoka mosakoli Jérémie ake asakoli asali ya minene aningisi mokili akomona mo likambo akoloba akokanisa likambo bandeko boyoka bato balobi etumba ye profete bobikisi mosikoli ayi soki atali olobi no likambo be ndenge wana bato mosusu lelo alingi balobele makambo kolobela makambo ezali likambo kosila te me balobeli makambo abi tala vi na yo tala ya kosalama tala me bapesa yo ti solution ya makambo bayebisi yo mais dans la parole de Dieu il y a tout. Dans la parole de Dieu, j'ai expérimenté, bien aimé, dans la sorcellerie pendant 19 ans. Dans la sorcellerie, bien aimé, Nakatiya Malobana Zambé, vrai. La vraie prophétie, c'est la parole de Dieu. Je reviens à l'élite Zambé, jusqu'à Kokomati n'a plus à Kotuna Zambé, Makambo na komona mon bondo souffrance, misère na mo sakolinga mon bunayo, et uti wapi tata, encore longolela na Makambo te na siportano te passe eleki, mais boyoka. Moi si na Zambé tangela biso 18. Jérémie 15, tangela 18 maman, totelema. Bon après bana na Zambé boyoka. Likamuni ni Zambé alinga lobela yo. Yo tala vina yo tala source. Tala otamisa kibomo ino dengeni. Maman tangela na biso loba ona tangaka na 18. Oyoka prophète Jérémie hein? Il n'était pas n'importe qui. Prophète. Jérémie 15, 18. Total la combinaison. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plaie est-elle douloureuse? Et ne veut-elle pas se guérir? Serais-tu pour moi comme une source trompeuse, comme une eau dont on n'est pas sûr? Amen. Amen. Ok. Jérémie azotuna lobi passe à boyer et qu'on continue kaka rien ne va et qu'on change tes zambes pour la nini na kosuka nini kaka lelo bonito komituna rien ne va. Parce que pas bolingo vient ko changer na marque nini oyozana po vient changer balobi okolia oyozobuka soko lona ki lisango kolia lisango bien aimé ngana na ndeko na moya mobali na kei na nini na lubango aye ya na posa mbongo pesa mbongo na sa komisa bibando ya na ngola ndeko na uzape grand frère na mukolo tata mobima otika ki mwasi atika bana kenda bala vino ka okola kolomba nganga mosala nzambe musakoli na zuwa pilika mote on verra total bandeko la longo lubango na zongi na Luanda une semaine après aye comme les alaki Jacques Kabeya tangaye mama grâce wa tu nasokufa mama bazunga na zane hémorroïde et ça ce qui mini tala mukanda donc mama il faut pas opérer lundi prochain na mbongo te mama encore mama bino na zaka sensible na kyo kamata mwa likuta na ngana bomba ki basengi combien basengi ko soki 1300 na bina 1300 e bomba te kamata 1000. Bade on a tangi bo bibi ya 500 na bizwa papa okufa pone kamata kende bande ko bolingo ayebisi ngabi azozwa il fallait azwa soki bisi soki avion soki poison ngambango bana na Nzambe bo fufunga mateba la boyoka mwana mobala kyo matala camion ngo wapi na sima kapo na futa pata muke alors il faut opérer mardi. Aïe comment on a dit jeudi. Azimo tout cas on a vendredi puisque va coopérer mardi. Na mami tout cas le mot bébé mi tout que ça la secousse.
Tant moi la mobile sali, si vous que sali, c'est quoi ça sali? Quand zonga kaka vanda, pa, au kaka eloko sali, pouf. Ni wana bobata la bande ko pantalon comme pola. Hey, ben batala bonini makila, batala misi mutu chauffeur tele moi bonini bande ko batala boye côté ya Nice et fungwane de Nice le ko tala mone tala makila. Eh! Bakosala ni bakosala ni mwa mboka ya ba dispensaire ya ba nzela batali o kana bisote. Ah oh bakumbi ekanona bazotubeka batonga hémorragie bakumbi na lubango balekine l'hôpital. L'hôpital on a demandé qu'on va directement il faut opérer à l'immédiat. Opérer nga besi, bobenga yananga, bobenga leki, bobenga mama grâce. Nini, pesa numéro on a demandé qu'on t'a la zozo à nouvelle moutassa liaki anesthésique à la salle donc va opérer moto. Bah tout le monde bien madame, vous savez il de uma signora à qui l'homme d'elle est narabi likamuni no mutuka ngabi akore salami kuneza de hémorroïde bande konazo mutuka nabenga mwana nga moko romenga biyaka papa yaka mbango naso tsa carburant to kinini nango kama bali ko mona ko lingana na pasite to tsa carburant nzela tozo ya bande ko babolingo to koma boye bali bila biso na lesilité asala lukana ndenge ni wala bande ko babolingo na mesilate ndenge ni wala bande ko opération bana biso to komi balobi na même attache ko 3 heures dito ko mona pété puisque to babimse ba kota na soin intensif ko tout ça boluka to ke luka ba hotel akolala to lali bana nzamela ba 11 heures na kini bona ke okuta moto ya kolala na zongi lisusu boti bande ko babolingo na 18 na ko okuta moto ko beta biso yokela na mama nzambe no frappenga na lobi ça c'est fait na yo na ko na Yesu nzambe na frapper comme ni ngai yo keba nini bande ko nanga na bimi moi okina za très sensible ngama na bimi moi okina bikome comment na tout le monde bimi qu'est-ce qu'il raconte ces messieurs nzambe nanga nzambe nanga saleli bande ko babo ngona ya boye mwana mobela ko vandi sanga le lendemain le mama ko mo kenitika na tubela otubela ni abi je n'ai jamais été malade yo ni opération ni lokote na kika na posa na ya opesanga moi pata mais na ye koko se fala ki na kosa po bimisa falanga o komona nzamba tu es santé à malamu nzamba quelle opération que mais on qui n'est pas en plus ce qui n'est pas un milliard sali na nzambe. Bien aimé, laissez-moi vous dire dans ça la fierté, moi je représente Dieu hein. Je vous dis la vérité, je représente Dieu hein. Ce que salinga mabe mi sali mo mabe double au salinga mabe au mona nzambe ninga ko finayo. Je vous dis la vérité. Au salinga mabe zamba ko confondre au niveau moi rusikanate puisque ce n'est pas ça moi. Attendez na kana mokili. Babe ni nakala mwana zebo kaka la sorcellerie botu na bandeko nango bavanda nanga botu na bato bavanda nanga ba yebisa bino bandeko babo ngole bato emper bako kima bako beta bako nyonga ngaba na baute pay ne pay ya bagombe ba jeune gombe tout ba yena royale. Mwana kalanga maka batondi na sena ngana meke na ba soda ya ngana seki na building ya oni na ba soda ya casque be bazo ba bokende ya zalewa awa pour bino bokende ba bito ko bouger te to so zele to mona mama wana ngana ko simba ba simba nga jamais c'est comme ça que je vis avec les gens. Yamana le loso ko Coutinho Fernando yebisa biso mama kala ngama zaya kindoki ayebisa bino jamais na tche quoi jamais na mona ndoka zo sala ba evra bolingo comme cette femme là je n'ai jamais vu niveau ya ko sala bolam lokola moi soir asa na Paris pour que botu na yebere mais l'amour du prochain ozo yoka passe ya muninga na yo bande ko nga balu batamba ko ka baba bi bureau kasi bakaka ki bureau n'explique mon kiliti le lona lubaka moi mobala soki comme le mobuta ke noko tia maboko basale biloko basale ko parce que influence trafic d'influence ya yi binga diamana nga tozo bina nangola ngale ko bomba diamante bango so ba mela so basani to peser to seba camion sur la pierre diamant so ba mela so ba to comme na kisasa et comme jamais o ko bo bengeka ngai kongolo mobuta ko be ina ki mwana nga sadam na bitata yo siko ba yi na ngai yo comment répondre batabi maman moi colonel excellence aliawa colonel excellence aliawa
lemi mutatika biso azala ba ibilika po ye muto ba pia ke charge akoluka mwa mobile wana kabi tata ba komo benga mwana mobile oyo azoba mwa kongolo mobutu ani mama sikoni pa muto na kutu na ibi ete azambe nini Martin passe azala zoyo kanga likambo ngala kangisa burote Yemoko kabati numéro à Bourgogne bitala numéro je répondre yemoko Saddam Congo hasu numéro tamba bengi moi Congo mobutu si mama kalanga bi aye mabe abi mama yo faut la kisanga kaka wala kisanga kanda ko mama mobe ngabi tatale binda konete tala tokuta kuna bobe benga mutu bobonga ba trafika nde eko to ko zo mwa bali ko la kisa Congo ndako na bango abi botika ndache bato balanda ndenge ba eko kumba ekwa tina bureau de na kancha chikuna batiki na maboko colonel excellent ngana ye na bi papa batuni oyebi makalanga ozana kolina ezali wapi ezali bande babo toke ne komi balongola kindambo bateki otoka kiwa na piscine ngabi kuna na piscine wazini libane wana zaka bana botika boke ni mango te na suis téléphone na bengi albi mais oui na sombi diamant kutu diamant rozana na kutu na sisi mbongo te boko yoka ndesika to ekolanda mondele ayeko bisambo nanga bakamati ndaba jamana nanga nakangisa yete trafic de finance yemoko bali kama bande babolu ndena ko ba tâche nanga peut-être que bakanga ki moto peut-être à cause de ça ya jamana nanga ezonga ki makamyo surtout papa tambola de sikoyo sana manga compliqué momke yoko ozo sala na comme na ovete to sala na kambele jipina ko kinete ko sanga bi papa pardon papa pour ngai maman na yo pardon je sais moi voilà OK maman biloko nenyo surtout moto asindi nzela gabi futaka la moi amanda wa excellent bambela ta moi secret na libéralité na bimisa pese bango moto asindi nzela ke na créer tout problème tenga mama kalanga mwana zaye oya koko tele malelo aloba bakanganga ta 20 minutes na kasho apana. Au contraire, nous avons que défendre. Nous avons que nous allons Libanais, on a le coup de mabe, nous avons que nous avons une relation, nous avons que nous avons bibliothèque. Amour du prochain. Mais malgré ça, bien aimé, yo mona na bozo sandela. On dit que le coup de mais t'as nous ko samuto li mutu te. T'as nous ko samuto zo bo ozo d'abord zoba. Bonale. Asa na valeur te. Asa mais ozo bonaye bien aimé. Mutu yo lingi oko sa été. Mutu yo lingi okujiba été. Mutu yo lingi oko trahir été. Bon kene na ba prison te na ba leta na ba police na ba wapi ba mama. Wana zo bengo police e bibimisa yo wa yo tato yo. Mais yé soka linga kyote. Afuto yo tike ya na poto yaya bano yo boti yaya zana na dialogue na bana. Solo na bana. Komisa bana ba camarade na yo. Komisa bana bande ko na rata mission moko na muninga na mona ngeki na sale likambo na mwana na ye mwana mwasi mwana 17 ans na ko tia mwana litoi na ko préparer mwana ne dis pas ta maman oui camarade mwana nanga soki joli a uti vacances a sala ki camarade na baninga ni wana tant on vende na gombe wana la royal ne dis pas ta maman na la kisakaye na gataka nsoka nde bande ko babolingo nyoso na zo sala na nde na ko pesa mwana iko kende mama yango mama na iko préparer mama iko tshele na enregistrement mwana bande ko babolingo ngambo ko friki ubike ba registranga mais mukolo mama wana benga bi mama yaka muninga nile ulingo salanga bokalanga ngayoyo c'est que kabasa ko banangeze ya solo mama que ça qui moto système nilo bande ko babolingo cholilo nanga ko expliquer mo bien songi na zana salomo na ndenge na balko malembe ndeko ezelana mama zelana bande bosi ko mona mutabima genda pakata tika sakame bana nzambe moi si wana asala ki prière ya combat pour na zala confondre na pakata ndenge wana jamais à autorité adina ko yebi se face à face na malembe na finga tena saniti na talisaye bien aimé ndoki akopakata utala nana. Et quand j'ai appris, na tous les camarades à moi suana, yebi sangana, mais moi balabi maman moi suana maman les camarades abo. Tata na ye alinga moi suana ta ce qu'on sentit de mon quête. Parce que tant yo maman, au sein la camarade na bana na yo, mo bali no ko banga, ako sale lo ko moi me beti ba bi ke suki na mekewa, bana na maman na bango bazala ka soudé. Bando ba mo suko mo bali ate entre parenthèses na tikian. Na boy ba papa ba ko yinanga eza makambo ya biso na ba mama biso mibale
Et ça, ma biso na ba mama biso mibale yango na Clémencia, Patricia, Françoise Kiyika, bo benga ba mama na tikela bino liste na lombango. Tala tango, tala makambo zo kende ba mama. Boza sikoyo na droit ya koyoka. Na puta na bino ba mama bo yoka makambo e bombami. Voyez ba ndengeli bo vana na bala bino pour venir à bien. Ya bala na bino. Ce n'est pas seulement que papa a touché carrément, hein. Un dernier tour, ma camboise, le système des allées de l'ensemble, ma maman. Ma maman a s'engagé bima. Ou apprendre le déguéni. Laissez faire la zone salama cambo. C'est parce que moi je suis mariée. Mais vous savez, la mobile a yaka kendeketi. Au fond, dans la banate, tu dois apprendre. Il faut venir sur bimo yoka. Ba mama langa na koma ki ba kombo na bino wole kai ba ba na kamna litoi sikoyo tambo zo kendeti na tikele ki ba mama France responsabilité mama langa Patricia zo kanga mama langa Jeanne mama langa Marie José Chantal langa kota la makambo bokota bo rejoindre bandeko na bino ma maman France, ma maman Bikamwa, de partout dans le monde, ma maman Bikamwa, c'est ma maman France. Vous avez un bon cani, vous avez un bon cani, maman. Benga Clémentine, Benga Bobongisa, récite à Nikamwa Selma, même à ma vidéo, cassette et comme la vidéo de ma maman. Tant papa, ça a été au tien vidéo, au tien, aux Olanda, au qui les a koufa, ma maman. Les autres, toujours la bana, au beau tiers, au la bière, mais moi, on a commis la hache, c'est parti. On se comprendre, mais qu'est-ce qu'il y a? Yo mogo maman tala na yo mogo maman sur jus de délivrance peut-être hein to yebite on te que pas sirène mais yo ko bota pas sirène muta kene ile balé c'est moi maman kalanga muta kene ile balé ngam muta kene balé na ke okuta makamanga na kena zo babilo na artificiel mais tant toujours na marabout na chambre bo yebi oya lobela kinga atuna kinga bia lobi mamoza na bana combien na bina za mwana moko. À ça, moi, elle a quel âge? Elle a 10 ans. Mais pas ni le beau tata. J'étais le cas, na la libumbu. Abi, moi, ça, la libumbu. Mais il y a des gens qui me bayakate, na mon abangote, bon. Même moi, on a la joie, il y a miracle, l'ensemble. Ah bon? Abi, me kubota. Mais ce que boti, boyo, très bien, mais, les lots, ce que boti. Zène, sans alibois, ok, la maternité, moi, na bimi, non, yeba ki abimi, ce qui me bali, tati wata. Ce qui moi si, mami wata. Nandegeni. Mami wata ebal. Abimi mami wata la sakabite. Arobi m'appelle moi na comme mami wata. Tati wata. Pourquoi? Abi parce que yo komi, ndengo zalwa na komi déjà, et lima ya mai. Et pas yo wuchu wana. Na alliance wana. Pacte wana. Nyon suba wuchu salo wana. Donc okomi moi si ebale. Donc ce que bocho kumbi zen, okobota. Ce qui moi si, mami wata. Ce qui mobali, tati wata. Bon siko. Ngai mama la bino la kolobe la bino. Mais siko yo na yebite. Identité maman de la kinini. Maman ne soit pas sorcière. Mais tant que bota yo. Mais directement. Maman n'a pas directement tu deviens sorcière. Parce que on dit la maquilla est sorcière. Tu deviens sorcière. Mais tu dois faire tout par tous les moyens. Il y a un zambe azalo kuma na bikalanga yoko kufate. Yoko kufate kalanga yoko fukende wapi? Yoko kufate? Jamais. Alors yoko kufate yo zana ngaya na ano mayele. Yo bongo na kamotema fungola motema. Alors bimisa ganga loba solola. Abi comme la poisson ko kufate, ko kufelini. Yoko kufate, yo singeli yo kende. Bana nange bele bazana kata ignorance. Bana nange bele satana bebi sibo moina bango. Et singeli yo kende, okende, o solola. Mwana na moto ya koyoka komita la kati na yalobi awande panga na bebi. Zabola nyoko linga, abelinga nzambe na kokita. Na kokangorai. Na kosikorai. Akotatola kena nzambe nga elombe na kokita. Ka shomona. Alobi ni shomona. Ni tulu kameme ku shomona. Tosumona ngote. Lelo nga yo labi tata merci. Alobi bimisa nyonso. Soki mokile ko boya yo, e boya yo nga nzambe na ko boya yo te. Tala banda na tatola, depuis 2000. Là, 99 jusqu'aujourd'hui. Benji les alaka kandoki, mais bien sûr. Et ça, le côté parce que nous avons bimisa ngote. Et bon, on a bimisité.
Yoko tala baba ndoki wana ndoki wana na bimisa te bongo bona na bimisa ba mona ba neti. Est-ce que ngana na ngako ko ndima kenando papa nga kutu mon premier Fernando ndima kutu te hein nana ngwa yebaki e bongo yo nano lobite yo moto mala mo santo na pamboli mwana nga lobi abi mama nga na ko ndima mai te na simba ka pe ngote na tala ngote c'est que non manga basi bon la linga bango nga ba sopanerte fais-moi résistance. Si vous avez la résistance, malembe, tout le monde est-ce que je paie? Ça, c'est mon ministère. Ngaba sopanerte. Nga mutata ba kolobelo likamovandi nye. Obenda na le calcul ne bikambo ko bimabiti na ngoza ni ozana moi réserve. Obina ko répondre aussi ma. Et ko sunga mingi na vie. Parce que tant mususu ba ko espionner yo. Hein? Il faut que maintenant tu me comment ba surtout na ngome uti wapi. Je vais d'abord me maîtriser. Ok, nayoki yo, nazama occupé awa, eh bien, voyons voir. Aïe, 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 Jésus-Christ est Seigneur. L'homme de Galilée puissant. Banana Nzambe. Tu commis na tango oyo zamba liya le que ozana kati ya danger mais azan Nzambe ya mawa. Jérémie atunaki awat. Pasi nyoso na sala boni metoyoka toki na mwa lombango moi si na Nzambe mama pardon zwa 19 kana na Jérémie 15 motuna ya Jérémie abilongolela nga makambo Nzambe na kokango te pas ko uta pe ko umela boy ezaki question son serviteur a posé cette question à son créateur. Aujourd'hui nous aussi on est en train de se poser plusieurs questions. Mon Dieu, je souffre. Papa, qu'est-ce qui ne va pas? Hein? 3 maris. Nous sommes séparés, Namango. Une belle femme comme moi, une belle fille comme moi. Qu'est-ce que je vais faire, mon Dieu, pour réussir? Bah, maman, Toboïté, l'église est bien, les serviteurs les ont bien, copains c'est bien. Est-ce que t'as la bomo inayo na kati, maman? Est-ce que vous allez juste? Ozama soko ki ko porter bonheur na mobali no ko porter bonheur na bana na yo papa ozali mobali ko porter bonheur na moi si na ko porter bonheur na bana na yo. Ce n'est pas parce que tu prêches la parole, ce n'est pas parce que tu sais organiser, ce n'est pas parce que tu connais hein la Bible, la parole, mais non Yesu ayeli makambola ti Yesu akinde yobika yo conquérir Yesu ayeli jalousie te haine te hypocrisie te Yesu ayeli songi te mama tangela biso 19 Jérémie 15 19 total na kombo Yesu. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, si tu te rattaches à moi je te répondrai et tu te tiendras devant moi. Esili mama telimanoana alobi na Jérémie si bande ko babolingo tu t'attaches à moi suku sa bande ko babolingo ko t'attacher dans Nzambe ou bien esanini mais azalaki serviteur azalaki ko sala miracle azalaki bien bino mo Jérémie suka na prophète ni toyoki wana Nzambe alobi na ye soki okokangama na ngai soki okokangama na ngai e okomona nkembo na ngai tala mama depuis okangi kitambala ngu depuis otie bible na mapeka ngu du 1er au 30 na kati église est-ce que yo ozali na Nzambe okangami na ye parce que quand l'église a se sentir à se défouler à l'objet, j'étais à l'église. Quelle église? Telle est qui nous l'accepte la balle à l'église. Telle est qui nous sait la concurrence. Maman a une l'église. Nenga tcheka bello, nenga sali maquillage. Quelle église? L'église c'est la crainte. L'église c'est marcher avec Dieu. L'église c'est une bonne relation avec Dieu. Koria Shindaraba Sakababa. Quelle église? On a teyaka. On a un pasteur, un prophète, un apôtre, un archibishop, c'est quoi? Archibishop, c'est l'homme qui a la crainte de Dieu.
être serviteur de Dieu, les amis, nous tous autant la crainte, nous ne touchez pas, mais ouais, quel moi, mon j'étais à moto, libéré moto pour attendre ici, bateau. Pour tout le monde, la badjik, balabakoma fanatique, il y a tata, oh, notre pasteur, quand il prêche, talaka, talandenga, lata, katala, oh, mawa, naza na colère moko batata bolimbisanga batata ah, c'est pas possible, c'est pas possible. Kabakata tata lelo na 15h awa azo sanga le bon maman ni tous na so comprendre le côté ngai passer na ko ba ana Belgique maman ngai vraiment passer na so dinga te ya kama ma François yo dinga pazale ni maman dingue mais maman nga kasiki ya solo nini abi maman kaso zala ki wapi bikamo ezala ki wapi abi maman kaso so mona de défense ba so salon na pasteur na simana yo côté ma febinaka na ndiko ko tanga biloko wana te bande ko ai boko ti na biloko ti no sali gumba mi alobino pe déforcer forcer boyo fumoli côté mafi azu eloko na ye osomona ninga sala c'est masibe maiwa abando pakolongo na niti salebo pe femme de nuit akende abi mama ngana so de porter pasteur plainte ngabi sans effet na yo tango yo ko porter plainte ba ko tuno babi yo ki kama binga la ko tanga bikama te na so kelende ko yebisa police et le ko pour moni le ko pour détendre sali na mama na nga solo femme de nuit ekei mais makamna nga yo surtout wow au moni j'ai ya zabolo ba mama akomeli soma iwana lobi ko banga te mela mezo biberon mela nai na tumba na ngambe kapete ba mari de nuit bakele bako kenda yo sepelo lobi mama e système ngo ya ki malamu bande kwe o moni ba mari ba femme de nango pe bake nzoka nendoki ndoki asa zi communication tango pesa identité asa côté na famille na bino amoni bandoki wana asololi na mari de nuit wana ayibisa lobi tata tika mo mikolo ata mwa 2 ans to silisa e ngalo kwa ngala usale ne système wana yona ngale to za la blende to silisa teka banda ko satanga otika la palala aleyo zongele sou c'est comme ça ngaba basi mi bale wana lakini bango Aminata na Fatou ba sorcière Fataza Aminata zalaki mingi na makama conquérir wana malade ya nini ozana boye tout c'est pas balendi la tamolino ya katango yako ya kakatango ko zo identité no ya koti tango akota kokuta na batora bakolega boye bite ba aye pananga tala to sale boye kibino mo boye ke muto na vato sala to siseke na no bandako surtout muto na bandako ala mitu kala babo so bali bale ba kunda ya kota la cimetière ceux qui no bandako silité biloko no silité akufate. Aminata saki spécialiste hein akokina yo kani na moto a check ba biloko ba yo kani balongolo na ngo ba che pembeni alors ba kokoso na moi kila moko boye ba pi oyebi moi litanga mbule jo yote nani wana litanga mbule ko ta mbule sopana bisayo ba ko pese pe kila parce que ça la malade grave ko ni makabindi yo kokolo bateki me nganga tata mama nganga mais ekilo pese ya mbule jonga te bandi boni ngata mbule ko sopana ngala yeba mutandi maka et puis tango ba koko sebo mo kendo landa oyeba combien pesi zabolo wana tale bele ambongo yango la masia mwana pata lobi tango yo zo kendo te ya vérité po ba na ba bika ba kango la ma ba kopesa yo le côté la matérialité nte talanga nzambe yo sala kaka mosala po nyoso e sala mela kike kokisama bato bache bibenda moto bache biloko na kati ya moloko bato basali nzambe na ngai yanke yango kaka po asi akufa na ye pe asoname akape na église na Kinshasa suka na moto mokomo kazunga na baminuit abimakala nga yaka un samedi na minuit abi yakotala ndenge nasalaka po franga ebima yakotala ndenge nakomisa bango bazoba awa ata atiaki franga wapi fo ebima bino kasi makambo tia tumba koloba kokosa etumba eyana mosusu akokosa ndenge likambo ya lobi ya ba mari de nuit bazalaka te ba femme de nuit bazalaka te c'est grave likambo efana sala na penza message tina ba YouTube alobi mari de nuit azate femme de nuit azali te mari de nuit azali ba pasteur c'est faux archi faux ngai moko mama na bino na kolobela bino ndenge dino ngai mama na bino na butu na moi soki na zui kaka mobalo azali mari de nuit na nga fini tu
que vous avez spirituel, au foot, on a pas spirituel. On constate peine à moi cité, on récupère paix, banate. Dans la moto, la botate, mais ma femme, Marie de nuit, surtout son ami, aïe, na banana ye. Bana ba chola mabasi ko mona ka o bana tata la bango bela frango ya nango bana penza nzambe o bana taboy pe bana tata la frango ba kotambola kala makolo bo nzambe bana na makolo me tata la mituka soki kombe ba makate pondoki aza réclamer ba femme de nuit na ye ana pitié na bana na tasu mokete yango mona ngana kolo bango bandeko lelo juno mobimba lobi na lobeli nzambe tango na lali na tapi na ngaya na sa au place na lalaka nebisi nzambe na lobi nzambe batato nyoso ba matiko tubela bo basali bana na bango makambo ba bandoki parce que bato basala ka bana na bango makambo yo basa bato bana système soseleli nzambe na nga batubela pe soseleli sukite pasi ngama bana bino likambo ibandoki penza basaleli mission ba bebisi na ngobele na bato na moke c'est mari de nuit et femme de nuit. Alors quand j'ai appris que Tchatumba qui ne mari de nuit azalakate et c'est le loko ezali dangereux loko la mari de nuit la femme de nuit ceux qui va visiter la femme de nuit ceux qui va visiter la mari de nuit oza moto liate on me la tosse pérateur bon tout le long kaka na mabele parce que ozo kamata na mobile yebite na moi so yebite donc mon bando zoto no sense à cause et là comment on ça pour continuer à bon zabe à ténèbres puisque yo pour comme donc parce que micro dans de guinde zoto kanano système de puisque moi na zambe ko kyo la pongi bote mobile ya butu en donc ya pas kamata salon kamino so titi à décharger à dépouiller article à demi mort jamais ngana ebisaka bato ya bato mosusu te natalisaka bato ya ngai moko ngai talanga nde nakosa moto aza mari de nuit nanga ndenge nakonyokola ye na nyokoli mwasi na ye na nyokoli bana na ye epi nakonyokola kaka mwasi wana te tala mwasi wana akokende na bino tikala célibataire yo boy ozwi mosusu akokende ozwi mosusu kande wana soki okoexagere yo kutu mobali na bomi yo émission liboso nakopesa otebeleke teke be ceux qui n'ont rien à boutou ngingo ceux qui bango et le côté et simbate ah oui mais ceux qui ont allé kotambola la bonne sambe bien aimé ndenge moko lo baki malédiction sans cause mais les sans effet parce que tant yo sala lance na yo tamboli na ye ya kota s'incarner na kati na vandi mais zabo le so ko tumisho mona ndenge zamba ko pupula ye. Moi, si nous avons 20 à 21, maman. Jérémie 15, 20 à 21. Appelle la combinaison. Je te rendrai pour ces peuples comme une forte muraille de reins. Ce que l'on a la maman. Toyoka kiwana. Likambo nino. E uti wapio toyokiwana. Mwana na nzambe onyosa kotambola na ya kotosa kozonga kwa koluka ye toyoka siko identité nzambe akopesa ye toke mama. Ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas car je serai avec toi pour te sauver et te délivrer, dit l'Éternel. Je te délivrerai de la main des méchants, je te sauverai de la main des violents. Amen. Ok. Bana nzambe wana de restauration na tango yo ye obongisi na tata toyoka passage à suka mama zwa Psaume 35 Psaume 35 mama okotangela biso 1 à 7 tangela biso kala mbala moko nyonso mama nanga. Psaume 35 1 à 7. Oui maman. L'Éternel défend-moi contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent. Saisis les petits et les grands boucliers. Et lève-toi pour me secourir. Alléluia. Brandis la lance et les javelots contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Alléluia. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie.
qu'il recule et rougisse ceux qui méditent ma perte. Qu'il soit comme la balle emportée par le vent. Et que l'ange de l'Éternel le chasse. Ok. Que leur route soit ténébreuse et glissante. Et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet sur une fosse. Sans cause, ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Amen, maman. Bande kuma bolingo wane zalim bela ya roi David sima ya ko lukelongi na nzambe sima na ye ko bongisa relation na nzambe sima na tata ko bane David lève-toi wana siko maloba o ezo kende nzambe akoyoka ya mwana ko la vie malédiction sans cause nulle sans effet mais yo okena ko kuruta mwasi na bato kuna egba ubi okolingo tsaka mwasi bato lito ba biso ba bizila Norbert alobi ako salwe loko alobi azo peiso likolo mwasi na ye pardon malédiction sans cause ni le sans effet aux assir bande ko babolingo tozalaka na langage ya mawa nzambe yokelanga mawa papa naza mwana na yo yokelanga mawa yangona bana na nzambe tokokende kosenga mawa na nzambe lelo ma na nzambe pona lilobo yo ki bien aimé lelo ma na nzambe toyebi to botami wapi na libumwa nani ta mosusu yo kanisa ki mama na za moto nzoke lima ebale oyebi te tata no ta mosusu za moto nzoka nde monstre moto ne bala tata sala ki onini mwana na moya mwasa bi na mama na baluki boye nazonga mala ko leka bona tala na kuti tata nga mobile nga na position mo mala mutela ko tata nini eloko nina mwana eloko nini abi mama soki moni ba ndoto nzamba akolakisa abi mama gas bikamo ezala ki wapi bana na nzambe biso lobi to sisi na bino milulu abino bolali mengana lalite et puis batato ba bengingo ba seli makamona bana na bango batato ba komela ba mibu tuku moto bana mibale tuku mitano na libwa tuku moto bana sambo ususa ko lobana ngale bi mama grâce ngala salité bana na ngato nini te mais moi je sais les grands frères de mon papa na ke congé na sengi papa kuluto na ngana asengi ma papa na biso konja lobi mwana uti interna aya ya kotalanga tango tokeya zo bisanga bi mwana na lingi na talisa eloko elo na lingi na salisa pokoma na mbongo bele na zo transmettre eloko moko lelo tanga na kufi yo tikala loko la tata bango kuluto akina mbongo bele tata na zala ki fanatique ya grand frère na ye abina mwana longola pantalon na salle de bain longola patabi ekosalo passe mais supporter mwana na ngai ezali nde bande kono nyusto ya mibali wana nga na sala bango likamwana mais lokola yo ozali mwana na nga te oza mwana ya ndeko na nga alors soko beteli bango lisolo ba sepela te bango nyusto ndongo zo mwana na lelo soki na zate na soko bakokoma ba millionnaire tango ba biso balobi nkodia na noko na tout sala o sala kini poko ye akoma millionnaire lelo akotelinga na ko souffrir tata mokola bi mama grâce na koti il y a 2 semaines seulement nabika moi mais maman nanga mateo te 2 jours oyo abiti kulutu ya tata nangai mama kane omogolo ba azaki ne loko tana nzoto bakata ya nzoto abita nka mwana na bando longo la pantalon loko comprendre kite tango ya longo le pantalon ale pompe nakosuka nini mwana na lobi mama tango azotia na zolingo ganga akanginga munoko mama ikubuta adele ko nina moni tata na elala ko bima azui papier bande ko tanga ko pangusa boye mwana lobi na mafia ngamoko na makila ye mtakio kama taba suppositoire abando soigner mwana ndeko na tune makambo ozolo ba oyebisa yango papa na yo alobi na yebisa ki papa lobi tika kanga munduku kumiko blobe na mama no makambo te kanga munduku bambana saka kanda mingi yumo muni mama na bino nga zala kana bino même langage abi yumo muni de mama na bino saka bino kanda so me ko lo batika mo mama na bino ko bomanga bu akanga munoko mama kufa tata kufa tata
ya mibu tuku moto bana mibale basala yende ngwana na nani tata kulutu kapona ni tata leki tata wana zaki fanatique pona falanga tata tata sepela na mwa mokyo yo za nango papa bokola bana na yo papa bokola bana no mama ba mama ngala ko fungola bino misu nazo linga te ko ba makamba bela bo matata ba ko inanga mais ba ko inanga pour rien mais ko sala pona malamu na bino na makambo fona ye bisabino ba mama Janine zamba pambolo mwana nanga Janine faut que vous allez veiller surtout na bana no ya basi bana no ya mibale wana tangwa ke vacances ça mwana mobale tant so tata na lobi ça mwana mobale mususu batata yo mwana no mobali kende na boyebi komile bana mibalo bako benga ngo batata kulutu na batata leki na batata ngo bakotsi bango na sima ezam kodia soki na kufio sala mais tata wana kufati mwana wana lelo azotelengana lelo azotelengana bande ko babolinga bi mama à partir ya âge soki ya 42 à 43 ans ndakoma kikaka batebeleke tekebe bandaki soki ake malamu pikiliki il faut ekita ake malamu il faut ekita akoma la difficulté alobi akoma tala lobelo ali basi ko tali loboko na kaka lokola ya yonga na bi yo monaki loboko na ngepa yo papa te mama na bisika exemple loboko pete mais yo pesa loboko na yo tata ya système kuna ba komisa ngonde ngona lokola talanga ya grâce papa pardon te mama par deux exemples na ngaki na lo akisoko moni loboko na ngenge comment former na lobelo na nzoto lokwa mwana mwasika bite loke c'est quoi moi c'est makala yo mwana loboko nanga etumbai tata mosoko yo kama kamboyo etumbai bande kuba bolingweza pasi ino mwana mobali a changer forme moni loboko kuma ya pete lokwa mwana mwati mipende tango ko nzoka nde bande kuba bolingo basala un système wufu balekine lokwa mopepe motatikali ya ko rêver bana nzambe tokena mabolongo tolela mawana nzambe bandeko batata bosambela boyeba nzambe na bozindo soki boyeba nzambe na bozindo bana bino bakobika bana bino bakokangola mae mwana nanga mambo tata nzambe apambola yo apambola José nanga kuna na mboka Allemagne tokangi miso pe tovandi kimia nalobela nzambe nanga likambo Mon santo na Israël, Kosina libota na Yuda le roi des rois. Zambo ya salaki lola pe mokili Jova Rabbi, Jova Nissi, Jova Chikeno, Jova Sabaoth Père, tendre Père, mon konzi merci. Merci Nzambe na bomo itoyaki ina avec Jésus Nzambo qui colle la banana yo. Les pardons c'est une puissance qui libère. Oyebi ba origine la biso. Oyebi ba koko ba kokolo ba botaki ba boti. Côté paternel, côté maternel Nzambe oyebi. Tolobani mon santo etala balano bango tata toko lukabe kembo na yo. Kembo liboso toko luka to tambola na koto sayo. Tomi kitisa toyo kaliloba no Nzambe. Jeremia yoka ki atuna kiyo. Oyanola ki Nzambe. Ola ki seki ndinga na yo Nzambe amikita kelela ke yo Nzambe. Yokela masuwa aboti abakokolo na ngama wa. Nzambe na bomo shilo tata na lobani mo santo tata. Yondo pesi biso semaine eli semaine ma bonde. Ozo fungola la biso maloba Nzambe pendant 3 jours. Nzambe à partir de mercredi colon. À partir de mercredi, ça la prière, ma casse à repentance, Nzambe. Mon conzi, jeudi, la vendredi, la samedi, papa, kozala. Papa, semaine, abisoko, paye sa goliath. Nzambe, paye si force, paye si puissance. Na bala no ba bansu ba ko renouveler alliance. Dans 3 jours, Nzambe a koyoka microbe. Pe ko bombardango pendant 3 jours. Nzambe, merci, mon conzi, Yesu. To pambo yo Nzambe na bomo ekola la biso loba. Olobaki na mwana no Job ona kotika yote na bando peso ba vertissement ye bazabol obundisa yo kwisa ye ceux qui natali na combat ya Job azalaki résistant mon nene Nzambe ya persévéraki na kati ya kobango pe ko ya kolela ceux qui natali mabimo kwa sala ki te metango passe juillet pense ki soit bandi bible lobe avant de na makolo na yo papa mirmiraki te ata moko mota sakolela kama wana Nzambe. Alors, j'ai péché contre toi, mon Dieu, mon roi. Aie pitié de moi. Aie pitié de ma femme, de ma famille. Aie pitié quand je péché contre toi, Seigneur. Zambé la bomo Yesu Christo. Na mon pas Job a combattu qui va démonter à quoi il s'agnyati.
abwakeli bango bombe nzambe ya liboso alaki mawa nzambe na bomo itango yoki tolo bi Job emevasi na alaki pembe non na kiti telema deuxième maison sera plus grande. Alléluia, Dieu tout puissant. Solo na mwana no moko na moko nzambe lelo na ki ba révélation belé na bana no ba bengi benga de partout. Prière à lobi nzambe lobi na bana no talisi bana no be longa victoire. Merci Père peut-être toi ba longi. Semaine za semaine abikama. To bangelo kote nzambe. Yozo fungola biso ba mama. Papa ozo fungola mama moko na moko nzambe kende ko simba mama moko na moko motema ba mama ba soutenir raconte o monene nzambe oyo bikama linga sala na ba mama pona ko fungola ko l'axe stratégie nyonso ya zabolo ndenge nina coopérer na bomo ya ba mama pona ko détruire ba foyer pona ko détruire société pona ko détruire pays pona ko détruire Seigneur Jésus-Christ Nazareth moko zira ko kama vie ya mwana na moto zabolo Robaki moi ça m'a rendu à cause la stratégie à Zabolo ye wananda ko la femme de bonheur pona mobali ne pona bana ne pona bota pona mboka na ye pona société merci papa ozamala mwito tato la yo obanda ina biso lokola alpha suki na biso lokola omega tambola makumi sama nzambe lala na moko solo na biso nzambe la kisabiso ma bomba mi bon totele na ngui elongo Yesu oui papa. La passion, merci parce que nous sommes vainqueurs avec Jésus de Nazareth. Merci, Jéhovah, chéri. Nous sommes pour le communion qui est bon de avec assurance. Dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, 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 amen. Yesu aza malamu bien aimé, betela Yesu maboko, betela milolo. Jésus-Christ est Seigneur bana nzambe nzamba pambola bino bino nyonso lokola moto moko nzamba pambola bino na sengi requête nazo senga bana na bikama nyonso de partout to bondela pona mama na biso toko bondela pona mama na biso bandeko babolingo oya tombokaki tango mobali asalaki tubela nakanisi boyebi mama o mwana komi baba bazo yeba position na ete mama bimaki alobe ke funda mobali téléphone ne lobi journée mobimeza ko lekalelo za kokanga ni mobali ni famille moto mo ba bi place moi sur na nzate alors to yebi moninga ne moko alobaki abengaki na téléphone ayebiseka ke soki bamoni ete balukate bayebaka ke ami bomi bana nzambe na sengi na bino bo intercéder pona ndeko wana mwasi amona na toyoka ye susi na ngezalaki amona na aya na katina bikamwa na ngomba ndenge papa fungola motema tubelaki nzamba bikamwa bikisa mwana et puis eza pasi mingi soki akotika lisusu mwana wana na tata wana encore awa lisusu ndenge akoloba te boye nde sika akoprofite mpenza kosala mwana po tata wana azali zabolo mais ndenge nayebi akimi ndako siko bana wana mwana wana azali wana na mwana moko autaki mosika alongwe na mboka Suisse pona koya kozala na ye yango na bala na nzambe na sengi na bino nyonso ngamba bana bino nazolia te tozo bondela to bondela pona ndeko wana to yoka mongongo na ye soki tokoyoka bango lisu famille wana na kati ya ngombe koza malamu nzamba za nzambe abikamwa to koyoka biso nyonso ndenge azosala eza pasi na kopia mama wana foti te eyali pasi po mwana no vraiment ya mwasi akoma ndenge wana bandeko nsima na lolemo kovimba lolemo mwana ezali kalibanda ndesika wana ebimaki baminga nga basali suki bakine suki banani biya la ko luka ba opérer ba munga nga poto ko opérer ni nyamuni maladi ta mudi danger ta zomo na lolemo ya normal mais azo comprendre net système ni ne bimisi mwana lolemo ti lolemo tango komo zonga mwana tikala ha ti lelo libela lo bakatebo eko sala mama patient mwana naza ko tinde salanga botusa mota musuba vanda mwa muninga ba osolola alors to bondela pona ntekona wana ayokana mobala kimina nonda ko poazo banga kisuka fundi eza grave bino mobo yebi pe kisuka fundi akota boloko eza pasi mingi bana nzambe to lela mawanzambe ndeko na biso mwasi amona na ye mutazala makambo ya maboko donc nzamba simba motema na amonana asengi na ba mama na nga nyonso bobo komaki ba kombo tout ça la bobenga et ozala malamu mingi na sengi pe lisusu na mama Clémence
maman Nabiso Françoise, maman Patience, maman Yvonne, bon contacter ma maman puisque date ezaka la mingité. Alors maman musu super maman nous surtout besoin vraiment na motema aussi mami prêter conférence les kamala mingi ezamala mingi maman nanga to en France to za place mususu to bengana et ko zamala mubenganga et ko zamala mingi na pesa yo na ko guider yo qu'est-ce qu'il faut faire puisque ta boza libanda malobo et ko sel mana kata salle to sa na cameraman a filmer et ba ko enregistrer alors et ko zamala mingi nzamba pambolo mwana nanga Valentin Congolowani nzamba pambola yo chinois na kati ya mboka Hollande toujours papa na ba ndekono sa Hollande nzamba pambola yo sala musala munene papa que Dieu vous bénisse kuna ba ndekono sa Hollande ko bosa na te na mona ba mama Hollande ba ko mama bo bosa na biso kala bon total nzambe soka sungi na kasi pe to ko bonga ba mama Hollande bobenganga comme ça on meka ko contacter bino mo boyebi ndako na kitaka kuna futna ko ça la programme bobenganga on verra ce qu'on peut faire cette année la kanisi bana Hollande beaucoup de sous opportunité ya ko to monana yangwana mama Francine mama Nkengi bomi tungisa te o mona na ngai wivine bomi tungisa te na Irlande na kanisi tout va bien ça ira donc na kanisi nakosolana mwana na nzambe azaka kuna mwana na nga moko donc je pense que ça ira bomi tungisa te na ko annoncer bino bonne nouvelle parce que c'est bien parti Jésus-Christ est Seigneur. Maman Francine a qui commis tungisa mingi. Merci maman de bomi tungisa te Jésus-Christ est Seigneur. Oui vina wani wakabe ukelenga kujoja. Donc tout va bien pesa papa Claude Mbote wivine Zamba pambolo mama Kengi papa Kengi maman Francine Kobangate papa tout va bien. Zamba bika moi nazo lobele makambo mama tamsokatsa mama nanga te Kobangate Zamba pese ya na kitoko Francine. Jésus-Christ est Seigneur, Nzambe apambola bino bana na Nzambe, ma maman nanga nyoto à France, boninga na muke, na sengi na moi nanga Patricia, tout à l'heure tozo solo la maman, Jésus-Christ est Seigneur, Nzambe aza malamo, bye bye. Que le Seigneur vous bénisse. Lobi li chou tozo kutana. Lobi rozala inerte, lobi tozo banda 21h30 tozo banda milou na biso normal. Mais toko keneka toujours na kati ya thème oyo. Lobi na kofungola nzela na bala na ngai boyo botikala ki lobi dimanche na moni bozo komela nga mama na moni mokabi mama na lingi na lobata 2 minutes. Lobi na kofungola nzela puisque na za musa mususu na banda tout de suite eza makasi mingi yango no moni na préféra ki lelo na fungola nzela te mais na prometa bino lelo lundi mais je pense que demain na ko fungola nzela ta 20 minutes pona bato batikala ki lobi batatola ki nzambe te ba dénoncer ki te c'est pour demain. Bye bye, que le Seigneur vous bénisse. Bisous. Nzamba za na bino bana nanga makila yesu batela bino mopanga na nzambe telema likolo ya taki nyoso ekomona bino mopanga na nzambe teleme papa so balingo tika bino te fo ba papa ma nzamba pambola bino na kombo na Yesu.